G4 ye mpe na azotambusanga mikolo nauti bajubek nautai Dubai nazonga naokende avec tout le respect tala kuna bien esimbaki te yango na bisa bina oyo abimisa ngai mpe sikoyo azwi nga ti lelo. Tu nous parles de difficulté, projet wana esuka wapi? Lelo baproducteur mosusu oya oyemba bongo te, yoshai bengabi kakol tika presa yeba ndenge na olinga ata moko boye. Mais ngai nayebi ke je souffre pas, mais j'ai des difficultés artistiques, parce que otali nga kaka omonaki na osouffrir te. Osouffrir te. Ah, je souffre pas. Nga bana nga baza bauniversitaire. Alors Ibuba, fungola porte. Bobandaki projet moko kitoko na vie na yo, kulutu na yo le roi de la forêt. Tomona wana ba na bamédia koloba sikoyo mpenza kulutu na ngai ya bwala andimi asoutenir vieux moto ya malamu, asala bamise ebele. Boyebi oyo abimisa ngai mpe sikoyo azwi nga abimisa ngai. Mais ti lelo tu nous parles de difficulté, projet wana esuka wapi? En tout cas, na discipline nazalaka nango, nalingaka nyonso eleka biso na président na nga Wera, naloba yango te. Mais til ke nobi kobetela yango tolo. Mais til ke kasi wana nalobi te, etil ke ekenda bien te, parce que soki lelo baproducteur mosusu baye te mpo na album na nga, président na nga de la forêt aza na kati na sens Ah nini bon? Parce que c'était na la télévision, azolobaki nga mona osimba album oyo boye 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 bo. Pourquoi esimbi asimbi yango te? Bowela nini? Yo osala nini? Est ce que nga nakowela eloko na de la forêt? Mosala ye nini ti akima atika yo, ye akende? Ah, nazolinga oloba makambo ebele. Te, mais toyeba parce que etikala biso kaka boye. Non, non, non. Kokumisa, okumisa, koyemba, tomoni bozoyemba, suka nango esili kaka boye lokola mbongo na bilei. Papa, faut toyeba quand même cause. Avec tout le respect, napesaki barespect ebele vie wana, topase babata ya bien. C'est un grand artiste. Bien sûr. Profitaki mpe na nini na ye, mais je croyais que nakoprofite ndenge fallait na profiter, mais c'est pas ça. Oyelaki profit ye mpe aza maza likolo te. Oui, aza likolo, mais ye mpe faut pesa quand même le meilleur de toi po ye mpe asentir. Nga mpe napesa makambo. Tala, nga avanda vie, navanda vie sola nini batelabi ke avanda bamusicien, mais namona misa yemba boye te, akopesa micro bana to te. Donc ngai navanda na vie, basecret mosusu vie azwa pembeni na ngai oyebi te, mais ngai ya bulo kaka. Ya koyemba Wera azwa basecret pa Shai. Musique ezalaka na limite te. Ngai nazalaki papa chéri, grand chanteur, mais avant bana oyemba na studio, fu Ibu bazala wana koboya te. Mais voix ye aza danger, voix na ye danger. Ka eloko ye ayembi, soki nayembi eza na se, soki ayembi yango ya likolo. Mais Ibuba aza wapi? Ta mosusu, ta mosusu ngai nakokanga mpe tshombo na bi. Ah, prise lelo na odie te, makoluka tout nga funa azala po ayebi Ibuba artistiquement aza ndenge nini, ndenge moko na président de la forêt na studio ayebi ndenge nini Ibuba azali. Makambo na oloba kakola ayebi, todiscute. Président fa yemba nga bi te, ayemba bongo te. Oh. Oya oyemba bongo te, yoshai bengabi kakol tika président yemba ndenge na olinga. Après président abimia e afin donc ya nini ngabi président tala fosala boye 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 tia na sala na nde alobi nie akone pas. Ademande. Ademande. Soki oyebi, oyebi vie na biso Rambo malgré. Tika na nzembo moko osebima, tomona bino mbale boyemba, oyembela maître Ige Pulusi wana, tomoni ya bien, projet bandi bien. Shai, félicitation. Le roi de la Ezalaki forêt. Nzembo moko te, ezalaki album. Na kati ya album wana nde président ayaki ke non, nimoni nzembo oyo, totrie yango, tobimisa yango avant. Caméléon titre nango, je pense. Te, Caméléon. Caméléon. Te. Te. Homme qui assure. Homme qui assure. Caméléon eza ya président na Gaston Fumu Chamba, avec tout le respect, mon président G4. Ye mpe azotambusanga mikolo nauti bajubek, nauti Dubai, nazonga naokende, avec tout le respect, G4 toujours. Donc ya Caméléon, mais wana eza homme qui assure avec vie na biso, président na biso, vie nanga Ige Pulusi atambusaki nga mpe baidiofa banini. Suite nango boyebi ndenge ezalaki mpo nga ndenge omoni kaka boye biso. Projet ezalaki album. Album. Boyembi Tovi ba message. atrie, totrie eloko moko, Bobimisi tobimisa nano. Déjà. Esala lere ebimi, ebebisi makambo nyonso. Nini mbongo nde yo ozwaki, vieux na aboyi amoni clair te. Nalingi na Eloko ngai nini? stema yo. Parce que tout un projet kosila bongo te. Basecret artistique mosusu na mokolo, je peux pas étaler ça à la télévision. Nayebi soki kaka ke projet. Banzembo ezalaki ya nani? Tu ya ngai. Banzembo na yo? Nyonso ngai. Moyen obimisa yango mpe eza te. Moyen obimisa yango eza te. Ouais, faut ebima na eza tout eyali nazozuka sikoyo soutien mpo ebima nyonso. Obimisa na voix le roi de la forêt na kati. Pourquoi pas? Nga natunaka baquestion. Oui, ça travaille, totia banini, tobimisi nango bambongo, tia banzembo. Président de la forêt, na album na nga aza na 4 chansons, bavoix na eza na kati. Esa yemba déjà. Ayemba, ezali. Asilisa. Esila, etikaka bamixe, totia badédicace, ebima. Eza sikoyo mpa nani projet wana? Tout eza mabongo na nga moko. Okanga yango? Nakanga yango te, eza mpa na ngai, eza album na nga. Le président alobaki aza na site moko azopromouvoir sikoyo baartiste, donc label. Label na ye, nga azalaki na artiste moko, faut promouvoir nga na label na. D'accord, abandi na yo na label. Voilà, il fallait kende, mais Contrat bosinaki mabe to problème nini? Yo osalaki nini? Est ce que ministère congolais basignisa bato bacontrat? Oh, mais faut contrat ezala te. Ah, désolé, c'était verbal. C'était verbal? Verbal. Et au finish? Au finish, ça pas tenu, pas tenu. Yo osiliki, okei. Nasiki te, nasilika ndeni? Yo kosilikela mokolo, osilika mokolo ndeni? Okabona ndenge tomona bino butu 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 bozoyemba. Nas'excuse kaka pa papa chéri, makambo yango fa ezali na binadama, mais nakanisaki na kozala kuna bien, esimbaki te. Yango nabisa binadama alimbisanga, nazongaka. Na biloko lobaloba wana na batelevizio. Neti nini? Kena sikoyo mpena bokomona na ofulama de roi de la forêt yanga asala ngai, ye moto asalaka bato. Nde kaka tokanisaka te. Ezala nango bongo te. Bon, nayebi te, nabona ngo lobango, mais bele nga nakanisaki na kofulama su deuxième fois, mais nayemonaki fu nazonga kaka nafulama su deuxième fois kuna. El Salvatore de la Patria. Moto pamba mbwa. Prêtre. Toyoka na biso mbwa ekosala bien. Merci kootala. Basala mpona amour propre lokola neti tombé du ciel, tombé du ciel wana kutu. Donc c'est-à-dire alalaka na maison mère, alabaka na maison mère, esalisa mingi. Alex Ntima ye azala neti mpona présente ete Bruno Lubika. Ah, bongo propre. Nayokaka kombo. Bongo propre. Tobiki, tobiki lelo. Omoni bango baza na maison d'échange mo anakine mo te eleki bango. Bango bakobimisolo 1 million dans 2 jours.